Tulo na kwangi uluzeto tunatambula. Kemo Alelo moto famu moto tia alongo fumu kimbangwe ezalaki para biso to nampesaka esika banzembo ya bandeko wana ezalaki to napesaka balembo ya famu Kemo biso maso awa tosenaka na baya biso na nzela ya balongo fumu kimbangu tosengaka na bakoko na biso depuis grand ancêtre romain omona bango balongo fumu kimbangu oyo akosangisa bayimbo banso soki lelo afrika eza kozwa te po eza kosenga na oyo alongo bani te moya apesa mpe baafrika ezali balonge Kemo so tokosenga epai na epai ya balongo fumu kimbangu kosenga epai ya kipafika bongo na bakoko na biso bongo lingeta soki eza kotokieba maboko tokomi na ngongai etikaka moteya epai ya bango moko bakolo mosala bafungola bana bato matoi etososola mate ya ndenge yango elongo bani ebongo tozwi Kaluzeiko nganani walungu Zosonga nguza mtoto wa usuka sezisuka Uza kaluzeiko Bidia pasi dalumwe Nene kaluzeiko Ngalami walukudi Zozonga Uza mtoto wa usuka sezisuka Uza kaluzeiko tata ebane Nguza kaluzeiko lepe bambasi Nguza kaluzeiko Bidia pasi dalumwe Nene kaluzeiko Nganani walukudi Zozonga nguza mtoto wa usuka sezisuka Nguza kaluzeiko basa tusana mboka tulendo Vatoto za kizenu zizini kadiri wa vyungu sapi Ndizibula zaidi za panapenu Mtuana mavipi mubabo Lukatula kampu mnyamio Kina mamu beto kwa kampulusaso Kina mamu beto kwa kampulusaso Kina mamu beto kwa kampumingu Malungu keleka walungo fumu kimbangu keleka walungo fumu kimbangu keleka walungo fumu kimbangu nzeke Bika lilo zinu Tuwalisha mulendo leki Batila mkwabdieni Kalunga keleka walungo fumu kimbangu yakipa Kemo ya kitali ya malongo mabu keleka walungo fumu kimbangu yakipa Fweni ya kemo ya kitali ya malongo mabu keleka walungo fumu kimbangu yangitu kula masika milende walimwengutia kwa milende ya yakipa pika Fweni ya kemo ya kitali ya malongo mabu Mangue
Balonge Kembo. Balonge Kembo. Malilo Moto. Vamu Moto tia. Balongo Fumukimbangwe Ezalaki epai na biso. Yese Muzulu Yese Bantoto. Yese Vantoto Yese Muzulu. Zelele Babikinona. Kana Mabanga Tokopasola nzela. Somola Mpuku Na maboko. Biso Bantelele Tokotelebisa kisama. Tokosenga lisalisi na moto Biso te. Bantelele Tokotelebisa kisama. Tokosenga lisalisi na moto Biso te. Bantelele Tokotelebisa kisama. Tokosenga lisalisi na moto te. Ititi. Mabwa Mabwe mabwe. Matumba oyo suka se elonga na biso bafuka bongo Ingeta. esika nyonso azali mwana ya bango Mufumukimba Kimbangu. ata baoyo bayunde bake na islam bake na christianisme bake na bouddhisme bagarde originalité na bango bana ya bango Mufumukimba Kimbangu. baza na pèlerinage baza na voyage suka se bazonga na ndako na bango bongo to bongo te Ingeta. balongo nke Kembo. balongo nke Kembo. balongo nke Kembo. alelo Moto. vamu Moto tia. balongo Mufumukimba mwe Ezalaki epai na biso ye. lelo toza bongo mois le 18e mois 2025 na manaka babaya calendrier ya azabulo wana calendrier wana eza na bakombo ya banzambe ya bagreko romain bango nde baza baelema ya koamfute afrike mokolo na mokolo balonge Kembo. toza bongo 13h déjà passé 5 minutes nsima ya zamba wapi oyo biso bana na bato za bongo kokoba manaka na biso ya mokolo balonge Kembo. za bongo ntina makasi totombelaki bai na biso ya kipevu fumuwamba mpungupulende pengadezo na biso ni mwana kongo ya biso balongo Fumukimba yeke bafita balongo pe bapoka na biso oyei bolamu na kusanga na biso na bilongo ya lelo pe biso bana na bango bakitani na bango direct po susu toyebi kolakisa ete baponaki bilombe mibali bilombe banengwa baponaki biso na ntina balongoke ekolakisa bokolongono na biso ye bapesi biso mokapo zwa mpe toye kozongisela bango bokasi mpe energie ya koyembela mpe koyoka bango nini balingi biso tosala tombeli biso banso moyebi bolamu na kombe balongoke Kembo. monakituka banzala mpande kiteleki na mboka mona Bika twasonga zola twasala bisalu mukatiki ya mpova lisiku miatacha bakumutulendo. monakituka banzala mpande kiteleki na mboka mona Bika twasonga zola twasala bisalu mukatiki ya mpova lisiku miatata bakumutulendo. balongoke Kembo. monakituka banzala mpande kiteleki na mboka mona Bika twasonga zola twasala bisalu mukatiki ya mpova lisiku miatata bakumutulendo. Kembo. balongoke Kembo. alelo Moto. vamu Moto tia. balongo Fumukimba Ezalaki epai na biso ye. vamu ezali ete bongo Ingeta. nayebi te etelo nini omona élève na niveau ya baétudiant etelo ya seto ya likolo bakendaka yango kozanga lokasa mpe ekomi etelo nini wana bakendaka Ezalaka te. siko ndenge ni soki vamu ezali etelo biso nkango ndenge bofandi tomonaki boya na ekomeli mpe ata papie tobiki balongoke Kembo. eza teke toza na ide ya eglise Ingeta. bandimida kozwa malisanga na ide eglise donc po kosombeba ndenge nini bino bokoya kilongo mbango na likanisi eglise komi infraction na mokili ya molimo Ingeta. tozobundisa nde eglise wana eglise falaki ekanga ekende balongoke Kembo. ndenge moto mutu Kagame akangaka soki 5000 église balongoke Kembo. tozolinga l'église wana ekanga mpenza ekanga bango nyonso bakanga na mama na bango katolika asala nyaka Akanga. siko ndenge nini tokoya na makanisi eglise
tozalaka soki ezonanzika ta na te na radio ozomona ye te ozoyoka kaka wana papier na biki osala nini akopesa mavexe moko ekocontrecarre ebana kosala bangiso okomi yango balongoke apesa dashi moko eloko moko veni papier na biki mais na radio na ba 2001 2002 2003 balongoke esiko na kilongo ya tata mingi yoko ya biki te kalite osoki totuni mateya ya dimashi leki batata bapesa biso mutu ya likambo ezalaki teme ezalaki parce que biso baye toye lelo mwayenga wana toyaki te bongo basusu bayaki atako yo ozwaki kokoso dimashi leki balongoke zaki mwale 3 bongo dimashi leki oyaki te kasi totiaki yango na YouTube donc ekokomi loka mopai ezali ko mutu ya likambo ezalaki soki okomi ozotanga biko oyoki lere okomi susu ekotimbala mipa siko ozokoma te elere oko-engage débat ose souvenir na verse eloko te tokokobanisa elwana mpona balongoke dimashi leki yana koyebisa biso mutu ya likambo bon topesaka vexe moko mingi oyo eza pena na base etumba oyo na sens ke mbuta mutu azwaki ndeko moko azalaki ya kobatama na foi na ye azwaki ye epai mosala azosala ntango nasoli na ndeko moko me ndenge amonika bobilili ba effigie oyo asepeli aya tokoba masolo mpo tosolaki mambo yaki boyondeko tokomaki nango mpenza molai te baboya mwayenga dimashi yango ezwaki mwa eleki deja balongoke ozalaki mpe yayikisili na malobaki ndenge nanga yo oza mutu ya royaume ya témoin de Jéhovah akininga oyebi nini balongoke tokiti tomati na bango tobaluki tokei wana biblia oyo eza kutu awa na telefone eza verse tanga etopesi ye verse oyo bango moko bakoma na biblia balobi ete okoki te kosambela nzambe oyo koko na yo asambelaki te soki mutu wana moninga na yo mwasi na yo olingaka mingi aye koshushe te koyebisa yo na litoi ya kobatama ete tosambela nzambe mosusu ya mosika oyo koko nayebaki te abi mutu wana koyoka ye te wana biblia elobi abizala mutu ya liboso otombola loboko na yo epa na ye otia suka na bomoi na biso te elongo biblia ndeko azwi vexe wana akoti na telefone na application atangi ye moko koma aza mpe mutu ya français parce que tosolaki mingi bilingue mais mingi ya banika français ataka aza congolais parce que l'église na bango baza kosadapte mpena nkota ya colonisation ya français bien que baza awa donc atike koloba lingala mpenza te mwa bango moko mibale français kaka balongoke lokola mpe tolekaka mwa kote wana okende kaka mpe bongo topesi vexe atangi yeba esukaki wana alobi sikoyo bolingi botongola mpe loboko siri ngai boboma ngai nga bitata bomoko na liposi za bayinde bolingo tata moki tolingo ozala na bomo atangi eza bolingi sikoyo botia maboko sirina donc vexe wana ekataki masolo na biso deba atakai na ezali bongo te sikoyo topia bavexe aza vexini po tobaluki na ye ozoexplike ya kelongo oke na ye okende ake oke ake le atani vexe wana nie olere yo okomaka vexe oyebi te obenga tata mutaya na deba nzonga yo nde ndenge oza wana bino bilefu borepresente nde tata munza ndenge biso na limongola oyo toza korepresente miso ya nzila miso ya nzila nde baza bomona etano inene wana barepresentaka walongo fumikimba fumikimba bongo baza korepresente bongo tata mokili na biso bayi yo na ngambo na bino kokoso
shizi mesalami obuka ni salami tokomi koboate moye to tamla malonga Exactly. balo muke Kembo. ofinisa fufana emingi pena ofinisa biso pamba te futuka bayebi soka yeska bo diskite ba bonzambe fono ki bo fana de boyo kasikondi bongo to bongo te Ingeta. za itantika balonga bango te ko obiblia kayo simbi wana tanga zonga kendebo yemo bikaka wapi ya bino bongo te sika de ba tunyo kaka bongo wapi ya bino bible se akomi na su balongo ke Kembo. so de ba bosa ba tunyo kaka yo wapi ya bino bible kasi sika mutu bosa de ba komi na su bongo te balongo ke Kembo. balongo ke Kembo. alelo Moto. fufamu Moto tia. ya walongo fumu kimbangwe Ezalaki para biso. yese muzulu Yese bantoto. yese vantoto Yese muzulu. simazanga epesaka mwa pongi kasi ezala poto mpona ngonga mpenza ya motu ya makasi balonge Kembo. efalisa mbasi malinga donc tokomi na ngonga oyo esengeli bana na bato barearme lisusu moralement spirituellement vraiment tozwa so bibundeli makasi po epesa biso elikia kondima efanda na mateya na koyekola po toza bongo koyekola soki te tokozala lokola mutu ya makasi abotamine physiquement fort balongo nke Kembo. abotami physiquement fort kasi devant un sportif oyo abotamine mpena makasi na nzoto me baboti ne bayekolisi ye batangisi ye batindi na sport bango mibale na moma na bango ya kanda ya bitumba mutu ana plus de chance abeta moninga aza nani Utasala sport. po asala sport mpo na force physique ino kaka akocontrekare yo balongo nke Kembo. mpo ayekoli awana ayekoli bitumba ayekoli judo ayekoli boxe ayekoli lutte ayekoli karate akodomine yo ana na souffle yo kobunda brutalement effort nyonso physique mais akomi so batiki bino akomaîtrise yo balongo nke Kembo. toyekolisi balongo nke Kembo. po debe ezala pene bato bafani basikoloba okobaluka oki ozongi nonsense balongo nke Kembo. towana deba moko esika ya mosala nde kwanza kaka banyamiste balongo nke Kembo. toyeka mosi yesu ya bango bana bango vedi eza pena nde kikoko na ye neti nongo na ye amati akiti abaluki donc apena bavexe mona ye biso yo donga me moto ya mele bavexe to mingi apesi ye temps bato bafandi na sala break bafandi bato oyo basalaka na epoke wana sekante azonga komoni tala motu kombo yoshua apesi ko motu kombo yoshua mais tumba kopatika te balongo nke Kembo. azonga pena ko wana na taiko oyo babengaka lunda bref bato bafandi tema alobaki bavexe wana yake ya mati akiti atowa tuni kaka sava bavexe wana ozwi yango wapi wana bible pianga définition bible elakisi nini bible elakisi nini ebe esukaki wana akoki korépondre te bible elakisi balongo nke Kembo. tema alobaki nini abundaki bavexe ayebi kete dabunza bavexe mpe ezali ake nanga na terrain wana me naza koobserve ye abina kontrekare ye kaka bible yo simbaki elakisi nini tindela kwa koloba mota ayebi yango te nalunda taiko babeta maboko yoshua me pesa nde explike na bible elobi nini amati maloba na nzambe akeyaki bible eza mokanda eza maloba te eza palpable eza mokanda bible yango moko elobi nini komoi balongo nke Kembo. eza kwa mosi nasalaki sport naotala ya osala banzala na ye ya na kontekare kaka na mvomoko ya juda koyebaki ya bible eutika na mo bibliothèque parce que ezalaki ensemble setande livre wana leya basa komi bible komi bibliothèque esika batiaka babible balivre nyonso incapable ya kodéfinir memo bible eutika na bibliothèque
ba longo ke Nkembo. pa epose yana na kama mkumbala moko ipia to sala ba réunion ya na biso ko to sala conférence à participer ka contribuer ka ba longo ke Nkembo. pour la maîtrise ya yo tout ça ba longo ke Nkembo. ko ta ezali ya ko yana kasa biki o maito ko na pa to so kende bakoluka biso bavutuka poma emaso tobanda koloba kobanda bona lisuni ya nzela ti lelo eloko moko te peta libanda toeshuwa te nyonso toloba ezokolukisa mabongo ekolisa nyonso eloko moko te bapesaki lusangusangu ezalaki mardi euti koleka le 5 fuma asali lusango moko ya décision ya kosenga vagence moto kaka na pokwa wana na ville mo ya France moto epeli le même mardi wana otela kaka France 24 moto na France 16 000 hectares en fumée ebebi eziki mais nombre de morts bakobomba po bamemisa po baviaka bakakufaki soki combien de morts on bazopesa mais dégâts matériels 16 000 hectares imagine etata mokili wapi oyo ngonga ya walongo fumuki mbangu na monde spirituel pa bango te banzambe bazali kofanda komi sikoli kelemba ya walongo fumuki mbangu basengi moto na France epili mais lokola eye babwaki yango na région moko kuna mais mokolo mpe bambasi ya biteni biteni baten sikoyo mpe nde moko mpe Paris mpe zwa yango ezali balongo ke mpo eyaka mpe na moto oyo faki bozika mpo mongo makasi asengi milimo ya kuna mpe etaleli te to ya ntango kuna po esika nini kotinda mbula ezali banganga mboka nini mboka na mboka eza banganga na ya nde baorientaka bona basekter oyo eparte ezala ya mokili emongongo ya wana toza na yango balongo ke balongo ke alelo fufamu ya balongo fumuki mbango ezalaka epa na biso motu ya likambo na biso mobeko esalama po etosa mobeko esalama po etosa eza mobeko mobeko soki eye eyaka po ekorige eloko po botikala na bolamu banyeli bino bolamu nde batie mobeko soki obuki mobeko eza bongo na mbeba na ngo lokola yo buki mobeko yo mpe bakobuka yo balonge na mokili eza mibeko na mibeko na mibeko oyo ebanda ota mokili ya molimo mibeko eza mibeko osombi ya yo mutuka na tableau de bord na yo komona batie pena ba vitesse nyonso okoki kotambola ti basuka ti na 140 et 120 et 220 en l'air koyi kotambola batie yo mpe yango wana bwati vitesse na yo ezali automatique to manuel ezali babi na yo na lo ya mutuka soki okoti okoki te mbala moko mfumu okei te ifuna notia contact po démarrer poni ata bongo frein balongo ke ya mobeko soki yo orespecte yango te eske mutuka ekotambola donc ifuna nu yango okende osala bongo mobeko ifo osali oyekola nde oke bongo auto école po tanga babilembo oyo kokuta na nzela batangisi otangi théorie eza pe pratique bongo kasi batieli mpe bavitesse wana na mutuka kasi bayebisi yo te mona nzela oyo na autoroute na highway soki ozwi bandino ya gauche limite na yo koza na se ya 40 te tambola no mena se ya 40 te parce que komi siko eza mpe na highway boulevard me balobi na ngambo mosusu ya droite kuna koleka 70 te 75 te 80 te bongo balongo ke me bati bapiti na mutuka siko mpona me balimite yo to batie mobeko mobimba encadre yango mpe soki yo osasarete
na ile nyamutu ka vitesse na yo ndengeza pena ya kufunga bongo olobiki oniata 90 100 110 ozokili soki omoni agent de l'ordre et policier wana akosala nini akosala nini mpona nini donc obuki mobe badongo nke mobe esalama kwito e mokili esungani kaka na mibeko na balwa na baprincipe nde mokili ekangameli bomo balongo nke e policier akolanda yo akotelemisa yo mopanzi waka minde epeleli yo ye ngai na bebi ya mopanzi olekisi otande de vitesse multa kende kofunga ini fois bien faut moni penaki bacha penaka kasi olekisi vitesse mingi mana bakotoke mbebe koleli balongo nke sikoma ewana nitebola mokili ya moli ntango na ntango bana na bato boza kobuka mibeko vya likela eza bongo na impact ya bongo etumbu na ya bongo to bongo te siko soki ozwi mokanda oyo bayebi malamu bible kuna okokutana exode 20 premier verset tina 4 nzambe na bango Dieu d'Hébreu Yawe akebisa bango ke okoki kosambela nzambe mosusu te ngai nzambe oyo nabimisaki yo ni Egypte bongo abinaza kutu die jaloux oyo napiaki etumbu soko te osima ye na ngai te première génération tina 4e napimisaka apesi bango bamobeko soki botosi eke osambeli nzambe mosusu bino bokozwa etumbu tina 4e génération balongo nke mobeko wana bamibeko wana ye peuple juif azokoba na bonzambe na bango ye bongo Europe ezokoba na bonzambe na bango baza bajudaïste na kati ya judaïsme peuple bana bible kasi bana Torah Europe bongo na nouvelle alliance baye koyamba bongo christianisme na nzela ya Constantin le Grand balongo ke na 330 na conseil de Nice ye bakomi disons baye kosala fondation ya culture na bango na religion chrétienne kokozala kuna mokonzi te sa ozala franc-maçon kozala mokonzi te oza bona foi chrétienne te balongo ke donc christianisme koyimbomo socle na bango e tozongi na biso bayindo balongo ke lokola bayindo topesa mpenza mokongo parce que colonisation lere la traite négrière esclavagisme colonisation néo-colonisation ezokoba e baye kodetourne biso na bonzambe nde toboyi kudu koyeba na babikila na balwa lezize coutume na biso topesi yango mpena mokongo e balobi nini est censé ignorer la loi balongo ke elongo bani te na mutu azanga koyeba bongo bamibeko ezotambusa mokili yango si toye kotangisa biso mibeko ya bikela la loi de la nature parce que yo moko oza nature na kati pe ya nature balongo ke alelo fufamu ya balongo fumuki mbango ezalaka epa na biso moni tozolobela Kongo na tina Kongo aza mama ya Filika Kongo makambo oti koleka na Angola semaine toti koleka pona komata ya carburant pe ya transport est-ce que to landaki biso na moyenne na ba réseaux sociaux kaka balongo ke batu bakufi ba revendiquer de lundi à mercredi batu bakufi la police abomi mais nili pona ba grand média balobeli yango balongo ke balobeli yango te pozani eza Angola balongo ke sozaki Congo merci kofo yoka pena ke kité mati donc vedi e baluki etelemi mais bazolobela wana ba médias international balobela yango te poza Congo wapi koto simba ni mama akosangisa bana Congo
balobeli yango te ni France 24 ni France balobeli yango te TPC balobeli yango te kaka moi ba parti mikie na ba TikTok par-ci par-là baliki na ba Facebook balonke mais il y a eu des morts ni ONG droit de l'homme bamonani te kuna bazalaka te mpo nani omona ete Congo ezali bakosakana na yango te elobelaka Congo po ye nde akoinfluence koboma bamboka mosusu etikali balonke alelo fufamu ya balongo fumuki mbango eske bososoli ezali olobaka malamu bakanga kaka joueur makasi oyo aza meilleur bongo amoni Congo aza lokola joueur oyo bazokanga ye makasi batie distraction makasi na droit de l'homme ba ONG kilikiyeye na baza kosurveiller Congo à la lutte mwana mouvement mokie bayebi bino Congo oza signataire la charte oyo boye donc Congo azokoka te koredresser koéduquer peuple na ye population na ye kuluna aboma somo mika kuluna batelemi koboma te mais to mettre l'ordre ndenge nini faut bandakisa baza mais na bokoko na biso bana bina kopunda mulimba batimo libuli bakundi yo balongoke bobuki mobeko songolo paka tuko bima na mwasi ya muntu na bokoko na biso nzambe ba bako ekarte ngumama mabe ba ekarte yo mais le so ke bito zo zabo mbeba balongoke babo konzi nyonso oyo eza na mokili pouvoir dirigeant na bango présidence na bango efanda na bokoko na bango iloko tu ba sanction ezoya na Inde po Inde azosomba carburant na tabrit aza ko raffinia muye moko na risi soki asali raffinage wana atekela mo siko na Europe donc directement mbongo Europe eza suka kustemika Putin indirectement balongoke po Inde azwa makoki wa osomela pétrole brut na Russie il faut Europe epese mbongo wana balongoke donc la sanction aux États-Unis aza kolima ko sanctionner la grande Russie le Europe tala bato na conscience wana bolinga guerre sila balongoke basu basombe lisusu matière première oyo euti pa ya mutu wana moni ete maeli sasa na kiboyinga donc guerre moi ici là sikoyo Inde oyo azakini katozeka ndenge moko ndenge ni azwi mayele ya raffinage wana parce que bokondi na bango fandi na hinduisme balongoke religion des ancêtres culte des ancêtres ça bokoko na bango epesi bango mayele ya kosala raffinage mais tala Afrique ya na pétrole baza koexploiter mais raffinage esalamaka na mikila papa na papaya l'air eke na raffinage ba raffiner pétrole etablit na Europe wana oyo bazongisaka a principe eza bongo falaki ebwakama tala carburant oyo etekama na bapompe na Afrique eza couleur mo lokola orange lokola jaune lokola rouge eza bapoison te bazwi bonne qualité ya pétrole etikali awa balongoke tala pene ya biso awa pembe bongo donc nous kotia ngutu mutu la eza ya kodema les autres ya ngombe eza te mais tala oyo etekama na pompe na Afrique eza maladi temna otana to ya tenel na ngudi eza ko vapeur le mais non ça va poison et eza meba na santé ya bato ba na balongoke et tout ça sont bango parce que nous avons connaissance ya raffiné la pétrole na bi ne bokondi fandi na bonzamba papa ya ndembe ba ya lelo ba nomination outi kusala moni mokila molimo za kolakisa na face du monde et de pouvoir ya Congo et fandi na foi chrétienne bongo balongoke bayaki kokondisa bazalaki le premier ya kusima mandoki contre 4e république 4e président na biso baboyaki même kopesa ye miniti moko bamene evidire
babengi ye bakombo nyonso balongoke Nkembo. ki aza étranger. Lelo bokonzi ekei na ngambo ya opposition lere baye ingeta basali acte oyo lelo za komaintenir pouvoir ya 5e président Mbuta Chilombo. Acte wana kaka asalaki bien ke ekotaki makambo mosusu na kati balongoke Nkembo. bapesi biso lisi Afrique. Kasi kozonga na réalité ya existence oyo ekotala za kosenga biso susu makasi etumba tozwa badati mosusu. Badati mosusu ezala bongo limine oyo eza na importance te mabele ya Kongo. Balongoke Nkembo. sekutu lelo premier ministre na bango aza kopropose bana dete moko makasi na France. A proposé 2 jours ya férié esala. Donc 2 jours ezalaki férié elongo na calendrier en Europe na France pour permettre bango va générer plus de possibilités, plus de moyens pour ba couvrir dette na bango. Donc France est le pays le plus endetté. 3300 milliards donc bana nyongo ba defara car faut santé longwa et comme ayo moko malade auto prise en charge ba ko kitati éducation ba bi journée à Pâques faut ba longola yango ba longoke Nkembo. ba longola yango nani women na bango ba kenda ba ko sepela fin ya 2e guerre mondiale balongoke soki Pâques ekolonga bongo Congo pe Afrique bakotika Pâques mpona bakolo religion badétenteur héritier ya religion balingi balongola Pâques babi eza na aucune explication religieuse balongoke wana François Bayrou donc premier ministre actuel François balingi balongola yango. Donc, Congo a la responsabilité déjà le la badati wana ti le 25 décembre le 1er janvier za badati na biso eki nza bobuka mobeko le bozali ko sepela na ndako ya papa wana anniversaire papa mosusu est-ce que botosi kolonga Congo eza ndako ya walongo fumukimba Kimbangu. Afrique za lupangu ya walongo fumukimba Kimbangu. eto sepela ba fête ya mbotama ya Yesu na kati ya ndako ya fumukimba nza bobuka mibeko eza pe impact négatif na yango bongo Ingeta. balongoke Nkembo. yani betundu nango zali bongo tolongola batati wana me nani akolongola ngo bakonzi oyo ya luyali baza na bokonzi lelo eske bakosala yango soki bango baza bongo bafani na pouvoir na foi chrétienne balongoke Nkembo. balongoke Nkembo. et lelo banomination epesami na bamembre ya église epai kumu yekola kendaka bongo kosangana etumbisi meme bato ya parti politique na ye mais esengeli ezala bongo mpona koprouve na face du monde ete pouvoir chrétien moto eza kokamba lelo lisusu babimisi gouvernement ya sika balongoke Nkembo. na bakuti mwana ya paster oyo ayaki na message na ye sofo likongo mwana kutino batie ye bongo premier ministre ya éducation ya jeunesse balongoke Nkembo. epesi bato efaire énerve susu bato oyo babundelaki pouvoir wana kutu alikar mais il faut kaka ezala bongo epasi mpe bavutuka oyo bakenya kosoutenir opposition na moma wana oyo po basuka mboka naye kobelela botika bopesa ngoma na kati ya pouvoir bayokaki te bongo balongoke tala lelo oyo soki lelo Poutine akomaki président ya Congo mais Congo komi plus christianisé balongoke sikoyo futuka ngozala d'accord sikopona nini toboyaki kotosa maloba ya koko asuka mboka ya banali ya koloba na biso eti sikoyo na bato oso bazoboya pe kaka balongoke Nkembo. lelo batie parce que akendaki ti kofinga président oyo akambaki 18 ans
oyo akambi oyo yo ozolata na costume na yo choko na yo kote ya ndenge konzamba bopaya kutu pesa chance koza en vie na bapeya arabe mboza te mbuta kutinu mbe oza te même na Congo oyo ekokamba pe na bavutuka okozala te po oza kobebisa bana ya Congo na message ya christianisme oyo te ya kambuta kutinu da oza libebi makasi balonge Yembo. mele bati na bokonzi ya Congo est-ce que gouvernement ngo ekotambola malonga est-ce que bakosala makama malonga 4 po bazobuka bya mibeko pouvoir na bino central sika ba décision ya Congo ya mboka ezoma ekoki te efanda na bonzambe ya mopaya balonge ekoki te efanda pe kumbaka bongo mbe ba dysfonctionnement moya kotambola malonga ekozala te nzambe wana alobaki akopinir bino sikoleba bakomi kobelela kosambela Yesu na présidence est-ce que eza mbeba te Beba nani oyo alakaki ete mindele bakokende Mukimbangu fumu kimbangu bongo ete bebonga wana ekoremplace bana bayindo sikole bino liloba wana ekokisani fumu kimbanga anyokwami 30 na boloko me bokonzi yango oyo anyokwami bazobete fimbu bahumilie nzambe mobimba ye abotami andimi humiliation loposo pembe kobeta ye ntongo midi pokwa 10 premières années bazohumilie kobeta ye sikole bino boye bozwi bokonzi ya Congo oyo bozongisela ye bokonzi oyo ya bundeli bozwi bokonzi opele pa ya Yesu est-ce que mboka na ekotambola malonga Utambola te balonge parce que bozobuka mobeko buki mobeko ozuka ba livre Jérémie 5:19 ingeta kuna nzambe ayebisi Jérémie yebisa bato ya mboka soki pasi malheur eyeli bango po ete basambeli nzambe mopaya na mboka na bango nde pasi koyela bango Jérémie 5:19 bango moko baloba siko vexa kotume bango na présidence topesa bango topesa coutume pesa bango topesa nani pasteur na ye pesa nani Laurent Dalo topesa ye verset yango toboni balonge mais bana ba Bible yango bayebisi Jérémie bongo 5:19 ke pasi zoyela bino minyoko parce que bosambeli nzambe mopaya sikoyo yawe aza nzambe ya Afrique to des Hébreux donc aza nzambe mopaya bongo tosambeli na Congo mpona nini pisile mpe na présidence ingeta mboka moko te ezangaka bata maboma bongo ingeta nde bongo komona na Ouïghour na Inde na province wana bamusulman bazali mo bachrétien minorité minisable mais pouvoir ya Chine epai na bokoko na bango na bouddhisme na bango taoïsme efandi confusionnisme efandi na matuka na bango efandi na socle na bango na lituka na efandi na bango ate oza moko mibale misatu eza impact parce que pouvoir dirigeant central epa mibeko epa nzambe na bino aza kolobela eza bongo purifie eza bongo liziba oyo ezalaka peto balonge sikondeli bolingi Congo azo basolution oyo elongo bani mpona population na parce que déjà mokili eza ya kobeba tokoki te ozala na présidence chrétienne tokoki te parce que mokili esali na baprincipe yango yana barègle exige à respecter Jésus ye moko azoyebisa baapôtre ni les 12 balonge ayebisi bango les instructions que Jésus a données aux 12 n'allez pas au Samarie, la ville voisine à Bango, et n'allez pas chez les païens, mais allez plutôt au brebis perdu de la maison d'Israël. Yohana Jacob utalokuta apotaki bana zomi na misatu ya mwasi dina baza ko compter ete baki 12
nde 10 tribus wana baye awa na Europe ti baye to États-Unis ya bango christianisme balandaki nde bango 10 tribus etikalaki wana na Israël ya lelo balonge Kembo. sikobine bolingi susu nini ede ye mona mukanda esi akomaki yango mais le bozwi christianisme oyo eyaki na baréseau économique badomine biso baexploite minere na biso le bozwi bokonzi ya Congo bozwi signature boza sikoyo capable ya kobongola destin ya tout un peuple ya Congolais longa na pasi mais pasi kolonga le bozongisa Congolais ya molimo ne ya Congo le bozoma teya ya walongo fumuki mbango ezwi esika na peuple congolais ndeye akoinfluencer peuple mususu mais ti lelo kuwa religion la classe etangamika pour ya christianisme ti lelo congolais aza christianisé islamisé ayekomi makutu na moto ya buda lisusu balonge nde pa imbeba oyo ezali libiso parce que tozobuka mobeko mokolo na moko na moko et maloba wana eza na Matthieu 10 à 5 oyo les instructions Jésus donna aux 12 apôtres bamibeko bainstruction Jésus apesi 12 bokende kutu te na ville voisine mais bokende kaka pa brebis perdu d'Israël n'est pas chez les païens za mutu aza or tradition bokoko na bino aza libanda bokoko na bino babenge païen paganus païen bazali libanda ya ezali bakoko na bango komi bongo païen oza étranger na religion wana na bonzambe na bokoko wana donc toza ba païen balongo ke po toza bakoko moko na bango te donc message ya christianisme eza le bienvenu te na Afrique pe pa ya bayindo le toza koyamba message wana toluka mibeko mokolo na moko na moko balongo ke moi to fasi malonga ezali te et Congo après 65 ans incapable ya kosala bacable électrique na ye bien kaza na cuivre balongo ke bakoko ne asalaka ya bacable et utaka chimie te na cuivre déjà achauffaka déjà lamba déjà mabende tokoka te mais topesa bana Congo courant ikele fe twana fleuve twana bibale ezali mais peuple congolais osala forage pe gouvernement azosala forage azokoka te même kozwa mai ya malonga kopesa peuple na ye balongo ke bakomaka mokonzi mpo nkango peuple wana ezali bongo mokonzi aliaka yango te sana no ayeba soki peuple na tondi bongo papa ndako avandi azotana bana si baliaki wana papa malonga bongo bamama bongo te sikotala bakonzi na biso ya bino parce que kivula mbote eza makambo ya religion chrétienne onzamba papa balongo ke mibeko esalama po esala nini etosa soki otosi yango te yango mpe kotosa yo te ta ndenge koopesa wana minere botekaka yango na état brut eza humiliation eza soni incapable ya kotransforme minere na bino 65 ans est-ce que baservo wana ezangi biso mais mpo na nini koza kokoka te kopesa espace ya baservo wana esala mosala la spiritualité ancestrale eza base ya développement ya peuple nyonso balongo te soki peuple azongeli bonzanga bokoko na ye te mepazwa développement eza te akozwa te ata atangisi bankadre bakokende kuna bakufeli basi vie oksida batikali il faut spiritualité evesika na bakadre na bino na baélite na bino na bagénie na bino bapena bahomme spirituel même te bahomme scientifique ne bakoyeba sikoyo devoir na bango etinda na bango ete nga natindami na ye mpona longola kongo na pasi ya courant na kozala focus nasala bakable ya courant mpo twana minere wana twana prouve wana batransformateur basalaka bakabine bato ne basalaka ngo batribine bato basalaka balongo ke otaka libanda te sans courant lelo développement eza biso pasi eloko to kosalisi na bongo lotiliki bongo lotili nani bomaîtrise nani yango te ebolingi boparle développement boparle yango bokoloba te balongo ke na mibeko fe tosa me toyeba boye mibeko ya ndako ezali tokoki te biso balongo ke tokoki te biso na kati ya ndako
ata bokolemba kotika basali ela la salite balongoke wana bamama boyoka biso toyebi ke ezokende totala nkonga tokoki te kotika basali ela la bongo ata sani ya suka sala makasi sukola la valeur esika basuka basali la bongo ela la peto pamba te milima bakoko eyaka le eye tolea otiki basali salite obuki mobeko ena conséquence na eza ko influencer milima mitelengami pebo eza milima salite eya bongo koyamba pe salite yotiki balongoke le bango baye parce que okangi porte physique bango bana porte te bakota balongoke le baye milima wana ya mbingo baza ko influencer négativité nanda moi likambo zo na ko benate ke papa silika mama silika mona ka muta silika comprendre ka mal mais c'est là vraiment normal parce que mili mwana c'est kana sentiment zo financer négatif même na bana ya impact moko ne négatif c'est ça la makasi nda kula ka na bopé balongoke ko la tongo ena bon kwa ya principe nda couper komba na tongo ena pokwa yango bongo lile ezokota bakombola bapinda komba ye bakoya bakuta bopeto influence makanisa malamu boyokani bomoko kati na ndako balongoke est-ce que toyebela bango toyeba yango bongo e makambo so ya mike nde ebima na bandako za bokobuka kaka mobeko kaka ozanga kaka koyeba éducation ya bana efandi mingi na biso ba mama biso ba boti batata kasi mingi pe mama soki matoi elingeleka mutu na bokoko na biso mama lera azolamba abandaka bongo koyemba to koloba olingi bana bazala ozolamba mingi pena fufu to ozoloba le bana bakolia eza na impact moko positif elingi bana batosi bayoka bazala mayemi bana ozolamba fufu pe biloko oza kolo ezokota na sauce na soupe le bazolia ezosala ba effet kati na ba ya moni biso kuno ezalaki mukie ni pop na biso kokola ba pop na biso umna tuna bana bazoka baboti kasi lelo eza pasi so zi bana bazoyoka eza bonne chance balongoke Gembo biso basa toyebi ete na butu bongo tokombaka te ya ete tobimisa ba chance na bino ya libota po bakoko na bino bakotikela bino balongoke Gembo ebela bongo eza mibeko toyeba ete si toloba yango bokoki te bokende kopekela kosukola bolungu kasi basukolaka na mwa kupa moke to silipi nengwa to mpe bongo tata balongoke yango bongo kozanga protection fo ozala bongo na protection na bobate protection na bongo bambasi to bazalaka na biso ntango na ntango ozotikala kaka bongo bazopusa na mosika to otikali kaka bongo yango kaka expression aza bongo bolungu parce que masi mobateli na yako ngo musika bo otosi ete ko totikala bongo balongoke eza mibeko na oyo bankulu batika soki yo ozangi kotosa ka yango eza impact na vie na yo balongoke eza mibeko olingi okoma moto ya mbongo kasi fozala pe mopesi ya est-ce que osungaka pe misala te osungaka pe baninga baboti na yo osunga ifo kaka basema liboso eza mbeba bakoma na mbongo te kokani ya mokako kamekati te po maboko eza kofumama nde efumamelaka pe bato bafumalaka maboko balongoke eza bongo principe mobile mibeko esalama bongo etosama soki otosi yango yango mpe kotosa so ozali kotosa yango mpe ozala kotosa bato ya koyoka okasi ya kosalela